koinda. Botuninga te, bana poto, site sikeye. Kilongo TV. Kilongo TV. Boss abonné, ebele. Mopepa sika tolima mopepa kalate mikolo solingi osabone obetika point Kilongo TV bobeto be bokoto be na YouTube bobeto be Kilongo TV po Kilongo TV bokomona maijane wana bakataka te ngonga nyoso bokomona maijane na Kilongo TV wana nouveau ne kasi aza grand nani Kilongo TV. Oh Kilongo TV, oh Kilongo TV, zene moko ebotami eza moke kasi avimba na kati. Kilongo TV bokomona makambo ya minene mpo yasa akaba viko le kabatunyaso. Kilongo TV. Bisous, bye. Na beta isi twaleo Oguse pona koyoka Asile kango nano Okoyeba banjube nango Na beta isi twale nanga Oguse pona koyoka Asile kango nano Okoyeba minga Bana poto bana partout bande obalandi émission na biso mbote siki ezwami bino lelo toza awa na kabalo pe sika to ko rendre visite et pas ya elongo na fondation to kanisa ba artiste et comédien ba ko tala oya bango ndeko asaki accident azui azokaki pota ya munene bokomona bilili posto boyebi evoluaka na le prince du rire pembeni ya papa ngalufa kasi ya salaki accident ezalaki accident moko ya munene otolobi na français accident moko grave kasi nzambe asali ngolu posto abimi na bomo yango bande kwa fondation to kanisa ba artiste et comédien ba bité lelo ba ko rendre visite batuna nanu elekaki ndenge nini accident ezalaki ndenge nini yango pe mituna biso to kotuna ye et pe bande ko baza awa bakoloba lokola webi ndenge ba artiste et comédien bazalaka balakisa solidarité na bango à chaque fois qu'il y a un problème les artistes et comédiens bazala soudés balinga ko kate moko na bango alela moko aza na pinzo na misote yango lelo toza ana kabalo wapi sika to ekota la poso to mikosola bango teba ndene kozala avec Coco Dema to ko ba reportage na biso voilà ndene sebino toza awa na mama na biso poso oyo aza accidenté to solana ye et mbote mama mbote papa rabi salaki accident oyoki na ba Facebook essaye sur moi pas si poso salaki accident biso toza na problème mepela mbaso aza na hôpital nini lisusu ote accident to moni na Facebook pota munene batongi ne peut se combien d'épingles beta na lisolizaki nde bon naende kotika bato bazwa transport ba kotalanga na kozonga na ngande sikoyo na bité aso motongo pe bimela kiwa pe ko ramasser ngamba na moko tango ramasser ngana beti tournant 3 fois papa na telemi na monyango sute Comment est-ce que batoué nous sommes aussi mbamitu na talaka lokolo na bika nzambe pianga kimia lokolo fungwa mi penza nazo mwana na mukua na ngamo na kati wana kota tibia te na mupanzia kaka na mupanzia ndeko zo mona na mupanzia le panzani koto oyo nyonso ezaki boye bazongisi ndeko zongisa batongi donc basali batongi premier tour na poswa liboso ezaka na kati oyo ezipaka mokua balandisi deuxième donc esalaki 2 heures du temps pour batonga boye basilisi nyonso tout mais ozosoa makasi oula makasi donc otiki no bato ozonga no ndako moto ye eloko ti yo na mati moto te kaka penya ndako alors na comprendre na momana pe na moni bato te tant on a telemi bato ka momo ba ki pum na bato na musunye fongwa yo telemi fongwa mi na te na ki na passer te na telemi kaka simbisi ko bo de na moni bato sko ba mona ki bazo ganga donc na tag donc yeka mamba nzambe ngana sa même crise
po poto eleka monene mbali boso na mona bongo. Et après boki hôpital. Ki hôpital nde bazwi soin na ngai. Hôpital bokende wapi? Pembeni na biso nanu ka awa basali ngai nde sikoyo toyei kokende na hôpital ya mwa monene nde balandeli ngai babandeli koto bongo mabe te nde bakangi te poto eza monene makasi batongi ti eza vraiment monene amwe bakangi bongo. Est-ce que hôpital okendaki poso eza ma hôpital oyo baza na baspécialiste to mpe badocteur oyo baza spécialiste ya pota? Oui, bien sûr. Kote navandi ti mote navandi nazosolola mais soki ezalaki banda dimanche ti lelo soki bandai kaka kosagrave nde naoloba te. Ça c'est bien na mwini lelo bandeko ya fondation tokanisa baningano baartiste baye korendre visite esali yo nde mwa koloba kutu eza te esengo mona nango esenga kutu mwa bien donde navandi bona bosani kutu na mwa poto eza na lokolo naomonaka ondire naa nanga bien siko ondire poto eza epa moto mosusu ondire ozela tableau na oyo banda babengoki ejour nde esenga mpena bien basekisi nga tobeti bamasolo toseki bastress elongwe mwa ndambo. koyebisa bafani na yo nini bandeko balingaka yo batala théâtre koyebisa bango nini? Bon bamoni fan donc star na bango oyo balingaka mingi poso azobela do batikanga te soutien fo ezala. tokozwa numéro ya contact na yo? Numéro ya contact na ngai eza 097 19 34 620 097 19 34 620. Merci beaucoup, artiste Bazé Belé. Ah, toi, mais Kosola, Moko, et Boni Mama. Madame Rabé. Tango yokaki poso asali accident zoki et osatanda ki na niveau ya pota lolenge boye. En tout cas, ngata wasaki accident na yebaki te. Na kotika na groupe na biso tozana ngo na WhatsApp nde na mona ki pota. Na tuni o nani o ma poso en tout cas esalenga pasi na ngulumi na mabele na kokaki te. Ngulumi point. Na ko motema pasi. Aza mutu na ngai na mona na beta oyo. Na ndimaki te na satandaki na ngote. Na ki motema pasi na leli. Na sengi adresse eza pendo moni. Tokoma ekoluka to mona ye. To partager pasi wana ensemble. C'est très bien tous de Kokoto. Jambo bwana. Jambo sana mzee. Ndenge nini? Mwa moke. Moni poso na pota boye isali onde. Nakumisi Nzambe oyo apesaka pema. Nayokaki ye kombo kaka ya pamba lisolo. Tango na kotala image pa petit frère na ngai Trésor Los Losala na gangi wana nani? Poso wapi? Na nzela na ye ndenge nini? Oni yango? Mais aza ya Nzambe. Oki mabisa yo, comment pota wana aza ya Nzambe. Pour moto wana ye ko monde donc vous comprendre ngo ayebite uti wapi? Amati te na kati. Ye kaka pa na ye kaka. Nzambe loko aza Nzambe, aza na ngambo na ye, alala kipe na ngambo na ye. Ndio moni mungu na ayoki soni. Mwana mwasi moko malamu makasi. Awa biso loko moko solo. Mwana mwasi moko malamu kitoko. Ebi ko soya na pro mutu te. Nzambe pe akote likamuna na ngambo na ye alalaki. Oki yango. Na oki pasi makasi. Na omela ko moko 4 kaka apana. Nenda ko nyomba. Vana na pesa ngamongo na ngana tie moto ozonga ndako. Ndio moni poso. Na oki pasi makasi. Na zangi kimyo. Ndenge azozo basien wana esenga takende hôpital à monene pour que basala yeba examen ba consulter très bien bazwa traitement approprié. Soka zalaki hôpital moko ya moke oyo Kinshasa te. Mais aza wana te omoni wana. Direct hôpital ya monene. Ndio omoni wana auza sona ye libota evandiawa po libota leki libota ya artiste eza te. Tango babengaki nga ekutanga nazaki na bapaya oyo na koka kolala te mais ti 22h na yenga moko na mona tango na komi awa na moni yango mai miso etambolanga me naboyaki kotangisa ngo na miso na ye mai ekita esa mpandi na tali na pembeni en tout cas mai miso etanga yenga nayebisi nga yabi toa na problème ya motu te nanu mpe tozwi na vie te bana mpe tobandi mosala yango nanu mpe toresir te boza mpe na kisi te
ngabe okufa sikoyo te mpo tosimbakisi te lititi te eloko te ata brouette oyo toya nango te soki bango babomelo nini nayebisanga bi wana ya moto ya nzambe te eya moto ya bato ya mokili bapreparaki me baeshue lokola toza na nzambe kaka moki wana toyebi ye aobatela biso na ntongo na midi na poko mabe ekoma te amen na biso poso likambo na moto te lelo asali accident ya monene je vous dis c'était un accident mortel donc ezalaki accident moko ya somo ngai nakoki kotala bafoto wana 2 fois te pasi komona ndeko na ngai nalingaka mingi mama poso ntango nayokaki likambo esalaki nga pasi yango monike lelo nasali tu namonana nayeba ndenge nini likambo yango elekaki antoke esali pasi me tokumisi nzambe na eta oyo vraiment azali nzambe azwaka lokumu parce que ndenge tomoni na babilili na biso ya bafacebook na ndenge tomoni ye suka antuka nzambe azwa lokumu. Ok, boni papa. Ouais, Dieu fait grâce. Nde tokutani susu lelo boye na soirée oyo parce qu'il est parmi nous, il nous guide sa main sur nous. Donc Fondation Tokanisa visite l'actrice Poso et je pense que vous avez visité l'artiste Belé, le Poso a un problème, vous rendre visite. C'est tout à fait normal. Ceux qui te vont rendre sous visite et pourquoi pas au biso moro mwana ndako. Quand tant vas-y problème to se pointer. Poso a na kati ya comité ya Tokanisa a chargé ya traiteur. Service traiteur ici mbami na maboko na ye donc l'événement nyonso boyaka biloko wana bien boliaka yende mutu alambaka yango et alors quand on a appris la nouvelle d'aucuns étaient choqués biso nyonso même na kati ya groupe nde tozalaka ezalaki kaka bapleur parce que avoir la photo il y a Poso ndenge atindaki yango na ntango lokolo ezalaki polele non on encore supporté te. Alors on a eu vraiment très mal et nous nous sommes mobilisés comme on en a toujours l'habitude. Nous nous sommes mobilisés na kati ya fondation nde programmaki jour ya lelo toya ko rendre visite to consoler to réconforter et puis na moi une petite enveloppe comme on a l'habitude de faire les invités qui n'ont pas moqué le lot pesi, mais entre temps nous continuons toujours à faire des récoltes pour accompagner le moment de convalescence et puis je sais que il faut un pansement, un tonga sinon si c'était une petite institution hospitalière ne peut-être au à Poso autrement mais Dieu est dans baso on a le colonne parce que avec na mama yemo de batongi 225 points de suture. Et pardon, le bas on a ndenge ya biso to comprendre. Ndenge biso to bagawa 225 épingles, ndenge batongi lokolo. Donc babandi la dernière couche avant mukuwa batongi ba na deuxième na suka na ndenge moni lokolo. Donc elle a souffert pendant 2 heures du temps ba saloka suture. Bien que l'anesthésie est acquis, mais c'est pas peu de choses. Mais Dieu est dans. Mais je me demande par rapport à 250, tu vois, 225, elle pouvait être à l'hôpital, les Kebatika Zananda. Non, mais Dieu est dans. Tant que vous s'occuper de l'orphelin, de la veuve, aux recommandations divines, vous pensez que nous avons c'est la bisote. Donc aujourd'hui, on pouvait parler de postes en hôpital, peut-être retenu. Mais juste après, la suture, médecin libéré, à moins pourquoi qu'on retenir, il était donc Dieu a fait grâce. Le bon on est à l'école, on a vu ce poste parce qu'il a rappelé un problème dans notre thé, mon thème en est à pembe, nous moni abimi, peut-être na moi choc ou un mouké. Sinon, nous mon temps au pays là qui est plus grave que ça, mais le roi a Nzambazarana Fondation Tokanisa. Comme d'habitude, nous avons les lois de co. Azabongo, mais elle est bien importante. Nous avons tous sur la maison Seka. D'ailleurs, à Uchotelema, elle s'est déplacée. À Ozon, la terre. Oui, on a béki juste pour nous empêcher ce que la suture wana est fouama. Mon poids naïe. Il faut si maman a béki pour le color, la suture nous a protégé. Sinon, si béki zate, tant qu'on y attend. Qu'est-ce que tu peux dire à tous vos fans, à tous ceux qui aiment le théâtre, qui aiment les artistes et les comédiens?
nous faisons votre bonheur. Vous le savez. Vous m'avez gaieté. Vous m'avez rire. Vous m'avez joie. Vous m'avez voir même éducation. Alors dans des moments pareils, il vous revient à vous de nous retourner l'ascenseur. Parce que vous savez, nous laissons ignorer que dans Mboka Nabiso, la culture est négligée. Elle est vraiment négligée, d'où, dans le cas pareil, ceux qui même mis, il y a un ministère de l'Écolo, peut-être qu'il faut intervenir. Mais voilà pourquoi nous revenons toujours à vous. On n'est pas des mendiants, nous ne souffrons pas non plus. Mais votre soutien est là, et ça, la commission pour l'artiste est aux alabiers. Par rapport, il y a il y a prise en charge, il y a culture Namo Cannabiso. Donc voilà pourquoi par moment va soutien Nabilo. D'ailleurs pour ce vous voyez, le Coran nous a très gonflé. N'hésitez pas si vous voulez l'aider. Les hommes de bonne foi, aider, hein? Voilà. Merci beaucoup Los. Je pense que vous avez suivi Ndenge Salobi, tout sur la poste, tout soutenir Yezamala Mingi, en difficulté, et t'as le colonel Vimbi, et Azoko Akotambulate, donc il faut payer à ça comme un exercice pour le collègue Kangamate, donc il Gozala, Miscle Kangamasu, et Sikamogo, Pasilisu, Sunzamba Sunga, Bachouin Oazozwa, et Kenda. Et bonne guérison à Poso qui est là. Moi je pense que même la Bible dit dans les circonstances nous faut tout comme ça Nzambe. Parce que tous les bateaux tous même grâce au Kenda chaque dimanche l'église. Les lots comme on a Poso vraiment n'a même pas 2 ou 3 minutes à la photo dans les réseaux sociaux. Vraiment ils a le Cambodge. Non, j'ai un téléphone Android, non, tu as un téléphone à double SIM. Non. Un téléphone Android. Donc le problème c'est quoi? Tous les artistes vraiment tous négligés dans la RDC. Le nom à la gare qui n'ont ceux qui posent. Le gouvernement comment on charge ça mais au moment où on a une autorité voilà dans la minute donc voilà artiste a confité agit problème parce que l'artiste est en danger. Oui. Maintenant c'est l'artiste en danger. Ils ont mon anango. Tout le monde est au gouvernement et tout le monde a la présence. Il y a beaucoup de membres de la fondation Tokanisa. Et pour ce c'est un artiste comédien, un artiste congolais. Et nous sommes un membre de la fondation. C'est la fondation qui peut intervenir dans la Canaï. Or que c'est un artiste. Tu as la présence de comédien tu es RDC. Voilà pourquoi tu sais trouvé qu'à sur ta fondation. Moi je sais pas même la si que Ezaka ta fondation to ka sande boya. C'est que NTPC ba ko ya lobby ba emenu vivant ba ko ipe ko ya lobby kuna ba ndeko msusu pe pa ko siko ba ko ya na bango ka. Voilà le message était circulé que non to kuta na lemi biso comédien. Mais c'est c'est vraiment déplorable. C'est déplorable. Oui. Bon, tant déjà les bêtises qui étaient artistes, baye boreka baye pour mon mon na biso ndeko na biso vraiment na passe wa zango. Super mona ya maboko pamba bien ta luka te kata mama tembele po lobi ya ta na moi aspirine. Te. Cotisation est un problème te. Présence non est contact. Présence pendant contact. Pour cotisation ko sala malango même après méthode ya muninga zui pas aboué en tout cas présence nan est contenant pour moi nous avons na biso boué quelque part et ba kispe un plus réconforté et pas na ma case en tout cas le quand on sait vraiment na ba kundi na biso que batana un problème ou pour taniser blague te là vous êtes là somo na mona ki en ka bon mais tant na occasion expliquer que on va s'occuper 3 couches mobimba en tout cas et ça nous va nous automalie et là quand on va que non en tout cas nzamba zam nene nzamba batela vraiment mais tout c'est un soutien penza popoto vraiment de la monnaie on a ndena zo tambola na ndenge lokole vimbi to c'est un soutien pour mon moyen et sunga pose en tout cas na minga olobate mais souci kana mtema pour ça nzo to mali poto na mona ki yango na ndima ite
nando ba o musuni nini nga ba batindeli nga metango ba yo benga ngai ba isanke te eza poso elekele nga makasi ya omoni souci wana nde na bikete na on partager na vraiment ça fait mal mais nzambe nda yebi vraiment. Merci beaucoup. Biso tozoyaka bonika ke tellement aza na pasi ezosenga mpe ke amonaka mpe bandeko na ye mpo esala ye mwa bien mpona miniti oyo mo soki amoni biso azobosana na mwa moke mpasi oyo aza nango bosolo na ye mo boseki yango tomona ye moyo totika ninga lokola aza nanga pembeni nazozalaka chaque jour awa soki na ye na ntongo te nazoyaka na poka mpona tala vraimen ndenge nini oyo alali. Ça c'est très bien. Kolo bani na ba fan na bandeko balingaka théâtre na biso ba o balingaka poso mingi. Soki na koloba na moni ke bandeko nyonso presque balobi tout ça nini basepelaka na biso ntango tosalaka mosala toza en bonne santé poso aza moto abandi théâtre lelo te so totali bambula ya abandi théâtre ekozala ba 20 quelque donc aza dans les 20 quelque aza moto abandi théâtre kala na age ya moke eti ndenge akomi mama boye bato bayebi ye bayebika asepelisaki bango mama yango sikoyo bayebaka moto na ntango ya pasi ezalaka te ke oyo soki akufaki baye kosonga bacercueil baluki bakende kotia ye soki wapi soki na nini na nécropole bakende kotia ye soki na martyre soki wapi mpo bambongo bayofuta na martyre na nécropole wana eleki ebele mais soki bapesi ya sombo akisi mpo ndenge eza na bazozwa antibiotique moko ya makasi ezosenga fo azwa na ntongo azwa na pokwa mais nyonso wana ezosenga mbongo mais soki oyo atie moke emoni ke akokelela te mpo akozanga antibiotique te fo azala nango aire nyonso tu mpo azwaka yango moment ako bakosunga ye yango. Et bien voilà, je pense que vous avez compris, ça fait très mal. Soutenons les artistes pendant qu'ils sont vivants et Poso est encore vivante, à l'outil le grand accident, ma cassi, accident mortel, Dieu grand, Nzamba Batelier, Poso. Et Yipsepso Siko, Yipsepso n'a pas été comme un hôpital. Bandi ko salo pansement yango, so yi pansement so yi traite. Ko tonga ndolo na chirurgie, bandi o tonga ngai. Atongi sala 2 heures du temps. Kono mona no mfina likolo nyonso na mkuwa. Namona ki, mais loko banda o tonga na la ki boye. Mwana tala sweza ki te baboma ika lokolo. Et selon le médecin, 225 épingles. 225. Selon Baron Babini, et Gozoyo, combien de temps? Ah oui, bon, ça dépend. Baron Babi, ce cas qui s'est allé. Bantibiotique makasi wana nazo mela. Batonga nazozwa évolution pas pour etambola bien. Mais ce qui manque ya médicaments ezali, eza passe. Tout ça, ça demande de l'argent. L'argent toujours. Et ça fait très mal. Rendons tout comme Sanzambe, vous avez quand même envie. Et c'est absolument bien de Koutani, tout sur la Nabiso. Et ce qu'on est, c'est le besoin hôpital. Nakozonga, le lot jeudi, vendredi, samedi. Le local la dimanche, et ça va l'hôpital a miné mais on fait que samedi. Ok, samedi. C'est presque 5 jours. C'est pas l'intervalle à 2 jours. 2 jours. Mais il faut tout d'abord pour docteur mon papa pour tâcher pour kangango pour bandango sur les assumes avec. Yango ba jimni yango siko. Ba cheka ka pepele mais siko onde mbongo kaka ne docteur alobi faut na somba siko pombo na makiza mukie na somba siko nini sparadrame babi ezaka ya bato opération za munene boye bakanga ka juste kota pota batika kolinga boye. Aywana so nzamba sumi na sombi yango na ta na okende ndesko ba ocha bongo ba olongola opo lokolo zwa mupepe. Oui ba bisanga ngo tangu na saka reportage ya papa mndangandanga balobaka lokolo fezwa mupepe pour ta soeza okangamiza suma. Pepe bazobela. Et bien voilà, nous demandons à tous les fidèles, tous les fans de Rabbi Mavinga, tous les fans de Poso, Bandegogno Swalingaka Théâtre, Bandegogno Swalingaka artistes et comédiens, pour soutenir Poso, Nakaya Pasi, de Baebaka, Moninga, Malamu, Nataya, Bouinde, et Sengi, les Sungi Nabino, et Kouesika Malamu, de Senga,
asomba bakisi bino pe bobi ke mo bakisi ezali okomela biso rapide ata à travers ngai otindi bakisi wana ba mama biso otinda bakisi to sunga bandeko na bopito vraiment soki ezali oya bapota botinda yango ekosunga so pe misolo ezali ekosunga pour ke bafuta kuna eza malamu ba mécène bandeko bosunga ba artiste comédien bosunga eza malamu mingi pe tout tozo numéro nemte soki okoloba so nini to des annoncer na émission. Bon, merci na yo Rabi. Merci pour la bande de Konangai, famille théâtrale, tout le monde. En tout cas, vraiment merci. Moi, il y a quand même moi stress. La famille bande de Konanga, toujours seka. Surtout papa Robert Casquito, à sexy sur ma casse, talaka. Et c'est un mois bien. Moi, qui est capé à Isaac ici, hein. Azolinga ba pese place na comité okolukele tete ko te wa ba salos bongo kuna place yo lamba kana oza besoin mo mbali te azala ya bolinga kolamba ya lingika ki mokonza lingo lamba te. Merci beaucoup. Merci. Voilà, merci beaucoup. Je pense que Bomoni maman Nabiso Poso, artiste comédienne oyo kutana na accident likama kasinjamba sungia zambo moi pasi kaka ndena lokolo evimbi lokolo musuni funga maitina mukua batongie 225 épingles na lokolo obozomona eza bongo pasi to sunga ndeko na biso aza malamu a retrouver santé na ye bongo asala biso maboke ndenge mesana kosala alamba lamba pe na ba activité ya fondation to kanisa eza malamu mingi. Merci pa na bino so bolandi biso, merci pa Fiston Bastien de FB International ba bien comme FJB, merci pa na Fiston Bastien, merci Lévi Cyril Arsène Modabi le garçon capable, merci et pa fondé KBA, merci mamé Méline Zemba, merci maman Yvette Mbia, merci vraiment na ba fan tu Arabi Mavinga na bosani binote bisika nyonso bozali ko koka kosunga ndeko na biso malamu mingi. Merci pa Fabrice Nteka les boss américains, merci pa na yo, merci na artiste et comédien nyonso o baza lelo, merci na fondation to kanisa wana moni le président JP Massamba et merci pa ya Koko de ma waza sima bilili to kutemba la sima numéro ya sika. Merci. Na beza isi twaleo okuse pona koyoka asile kango nano okoyeba banjube nango na beza isi twalelanga okuse pona koyoka asile kango nano okoyeba minga koinda botuninga te bana poto site ya sikeye Kilongo TV boss abonné ebele kikaka leri nyosho kikakati mopepa sika tolima mopepa kalate mikolo solingi osabone obetika point Kilongo TV bobeto be bokoto be na YouTube bobeto be Kilongo TV mpo Kilongo TV bokomona maijane wana bakataka te ngonga nyoso bokomona maijane na Kilongo TV wana nouveau ne kasi aza grand nani Kilongo TV oh Kilongo TV oh Kilongo TV zene moko ebotami eza moke kasi avimba na kati Kilongo TV bokomona makambo ya minene mpo yasa ka ba vi ko le kabatunyoso Kilongo TV bijou bye.